adiloaaoa andole londuke londulela bango pesa bango sango ya kitoko na kati ya potu adi lobalobaoba andole londuke a bango sango ya kitoko na kati ya potu adi lobalobaobalobaadoleolelondolela bango pesa bango sango y kitoko na kati a chers amis bonjour c'est un plaisir de vous retrouver encore aujourd'hui pour cet élément dans votre émission Heidi Lobat nous avons un plaisir de recevoir une grande dame elle s'appelle Dani Bokombe intimement on l'appelle tsunami tsunami que boibibino se trouve pendant disangom mais tout comme comment on a émigné migné l'histoire première dame mama Denise tout mon idée une bande d'aca tout mon assister bateau à Bokono ou bien bateau sida bas orphelin elle bouge un peu partout mais beaucoup plus à côté de la première dame avec elle ensemble to Tiko, kiki kolaksepsonda kosikaboketchu abotamaki Waouh, quelle découverte ensemble avec Dani bokombe chunami, to panzapokende balope pa mongo Dani bonsoir bonsoir Adi. comment tu vas ça va très bien merci bonne année awato kuna to bonne année non non bonne année to fitae nakin ah Nakina. oui alors euh, tout euh, le monde bienvenue chez toi. Merci beaucoup. <rire> <rire> Merci. Alors, alors Dani, tu es bien mon pandisango, une grande dame. Où la monte pandisango, belle na n'apporter au Mais les autres hommes na mingi mingi na première dame. Rôle non ils ont une Omar Sack naie, Oka Ngakai Suki, euh, Oukelaké basa patu maputa mingi mingi na première dame. Osa la première la première dame nini suite au a dit merci beaucoup Naza toujours mon mon pandisango ndenge ka ra yo ndingo nayo et puis Naza prend bien la première dame Kaka pona musa nangako ya kupansa sango en fait Nazo pante toujours sango euh Naza wana pona défendre mon cousin Félix Antoine Tshilombo et puis pona défendre la première dame de la RDC Mama Denise Di Seke dit rouge

nous avons appris nos coups on s'entend nous avons appris nos idées donc nous euh, allons vivre en euh, oui à dire ouais il y a quoi y maman tant basol comparé maman comparez bimi hein oui maman Denise oui. na maman Olive Leme basolac que maman Olive lembe oui. aza plus sociale que maman Denise les bozo sont bino bozo social maman Olive Vaza présente et puis elle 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 Mais ma camboua maman Denise on dirait social tout le monde est habiter tanga ba congolais Est-ce que bazo comprendre té ou bien Moi je pense que les congolais vraiment bazo comprendre parce que maman Olive ça fait 18 ans

eloko ya akanisi oyo amoniki eza bien mponaye akunda babibembe ya baartiste ba, ba komedien na biso eza mabe te mei mama denis azali na e ye, ye, ye makambo naye mosusu y ayelaki makambo yaokunda bibembe te azali wana mpona ko ede bato oy baza nao na bobomoi obato oy baza nao viva y aza wana mpona koede bango bamama vuve bana et eh bah étudiant, tout au moins dans ma commune de ou Sala, au peut-être congolais Azana qu'on comprendre était parce que maman Denise Azana moi sur tant classe, Azali moi sur avant de na pote mingi, Azana ba vision moko ya moi, moi l'école. Yangwana congolais ba on balinga ka ki ah pesa ki mbongo kuna sala ki boye nini tout ça, ba komo ça à comparaison mais maman Denise Azana notre première dame, a ko yipo aider na matanga mais yé vraiment euh

no na konseycia muvema te mama motu atindaki epui nga nde mutu mpe nasengaki arcee nasengi etne concer na biso oyo akufi nayebisaki mamama na motmamaayedyomam ya oyoai sot bozoloba makambo na bino te obien bolingi báyeba te toyoki peke na matanga ya dadi likambala

qui ba monaka ki qui ki nda ki a aider à sa libbon mais azako aider au ma makamunae au vision en fait oyo a ki première dame banda na période ya ba élection na propaganda lobaki vision nae ezalaki pona ko aider ba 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 veuf ko aider basi ba koma quand même capable le lobasi ba koma ba bureau ba na batanga ba étudiant ba koma quand même parce que l'avenir de demain c'est les enfants alors mama Denise Azan a vision nae de c'est ça. Alors Lelo, Bino Bozo Puna Nikamuni. Parce que Bino Batu Mama Denise, Bino Bat Busona, Bub Buswane bo, Litoi, Bodungola Raba Pundo ensemble, Bozara ensemble na y de parle. Est-ce que Bozolinga Bakongole Mama Denise Asanini? Apesa Bakongole, apesa bango mbisi ou bien ala kisa bango kozo mbisi? alakisa bango kozwa mbisi biso mpe tokoki koloba e ko te ke toloba mama asala buye mama aza na vizio na ye oyo aza na ngo na mutu na ye oyo ayebike azosala mpo na bakongola par ekxemple topesa ekxemple euh, moko euh, abengisaki baartiste osi komedien bapapa ma, masumu bazalaki wana bazalaki basaisai ba, ba, bazalaki wana apesaki abengi bango te mpo apesa bango mbongu abengi bango parceqe alingi mpo na makambo ya santé na bango alingi apesa bango ndee biso tozalaka ba sécurité sociale bamutuele ezala na kati na bango ebasemi voila ke bartiste mingi baza kokufa mama olive azokunda bango mai her baza maladi bato ebele bazomonana te alor

bakomedie bazokufa ba ba mingi baza na bamaladi mingi bazokufakufa nini tusa avat bakufa na kozanga mbongo mpo bakomaki ede biso bosala buy etu etu mama denis aprefere kosalisa bango kelelo ey mosusu artiste moko abeli akei ake hopitax

mama olive azosalana makambo neti nga mpe na kosala na ndenge na nga parcki kongo eza monene soki akoki ko eide so ako e ya pastsusi akoki koeide parcke bazalaki na pouvoir bana 118 ans ya pouvoir abeneficie kuadmeme na mbongo ebele aza na bambongo na ye oyo amoniki alelo akómi motema malamu aeide mes mama, mama denis e. aza na vizio na ye aza kutu makambo ya concurrance te aza kutu kuna te keye azosala

ede biso tozomona yo pembe ya mama mokonzi ede biso soki bakoki kosala biso sentre moko biso toza basi yo mpe totangi klase tokozwa bana wana mike bábanda kotangisa bango baforme bango petetre na bamétie eza ebele

ah, beau temps papa, na maman, thé, azo, azo tambo, azo vivre, bon, ils e pas simingi, basarà, mingi n'a besoin d'affection, bas n'a quand même battu, bas retenu la banque, kamem... bas a la quand même, et ça la bon quand même bien, bien, maman, maman e y la biso, boi maman, et ça la quand même bien, alors euh, avant na na zo na ba qui font na qui ba na banana, banabé ticket, banu basa baza basa abandonné, na orphelina, na poneki orphelina, moko Eh, na kikole yango to <laughs> wana tokendaki nasombi biloko nalambi nga moko nalambi eputa na serar nalamba na kine me nga moo nalambi mpona bana wana topartage moma moko ya bien tolei ensemble nayoki mpe bango nayoki mpe bademande ya bato mosusu mwana moko kuta aza wana natuni ngabi nge osalani plustard abi nainakoma journaliste

ai mbandaka okendaki kosala nini mpona motuna biso toyebi kakedani azwaki toyebi kaa kedani alongwe poto ake kisasa ake mbandaka kaka komona epai ya babokechu premier wa yambo yebisa biso mbandaka okendaki kosala nini bongo yo epai ya babokechu mpona pe nini 2

o totie papa yango nde ngai nafandi na mbandaka ngai yaya na bango ya liboso boketu abotami awa ndako bokethu akoleli tobuka oyo ezalaki depo ya kotia babiloko ya ndaopas aza artiste na biso aza kombata abundelaa mboka na jare na ye ataki aye asengaka asengaka ma eza na jare na ye alor nabibon porqui panaki taaai

naki kotala mpo bato mingi baza kolobaloba bazolobao bakomi kobenganga baofinganga mei bamoni boketuwa asa linga emission boketwa na yafinginga ba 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 bo bo te batika bo boketwa afinganga commsa bacomprendre bo boketwa akoo fingaga jamai Donc ba monyango mais ba comprendre oh, pourquoi boket a finga ba pourquoi zo finga te été tout na au lieu bo benganga bino no bo finganga bah, si bo tout na boketu banda danya sa ile emission pour zo o finga été donc c'était ba libo ce jour na comme qu'un banda ka posana qui n'est pas familier boketu

tout comprend comprendre à peu près. Non, et pas boketu, ezai pas bango. Place boketu a botama bomune bandako na mikie wana bikok place boketu a botama. Alors bokechou, asali eloko moko, oyoke alingi, atonga. azoto to abandi déjà au Tonga. Hmm. Abandi déjà au Tonga. est pas na bango. azoto ya ya ne on na

andimi fati abi fati aza ya nzambe fati beto aza ya nzambe nzambe motu atindie na pouvoir alors euh, boketi ndegaoso akomba na ndenge neme me mpona ye fati aza ya nzambe dani bokombe

kopesa bato biloko mama atindeli bino biloko boye bamaputa biloko ezalaki tellema ebele oyo mama, mama denis atindaki mei nakendaki nayoka bato ambandakabaai oyo apesaki oui, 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 apesa natika ya bato ambandaka ma visio na ye ezali eke ngai nasala quelque chose na mbokaa na mbandaka accompagnye nga alor

epuis bato mosusu oyo bakufi bataka bango libanda bato bazopola libanda tomonaki ngo biso moko na misu mbandaka bahopita ebeba bakisi eza ekwa, na, na te don makambo ebele yango wana nde tokendaki kuna epui nasengaki na bandeko oyo ya bamongo mongo eana mbandaka te ezali ekwate ya mobimba basakusu komaapelsa eh, bdbeoende oala oyo kaka nyonso wana bandeko ooya bamongobaya équatere oyo baza partout na mokili tosangana to eide mbandaka ekende liboso bakonzi nyonso baya na kati ya mbandaka oyo bakoma na mbandaka basala eloko te na mbandaka basala rien dutou na mbandaka mei biso opportunité oyo oh, premiere dame apesi ngai nakende kuna alors yango wana ngai mpe nazosɛnga bandeko oyo nyonso ya mbandaka tosanga na elongo Tosa totonga mbandaka mbandaka ekoma eloko asika mbandaka echange souffrance ambandaka kameme esila mbandaka bázwa courant tutu hopitau ezali mpasi bato bazokufa mingi yangwana na senga ki batu rp nalobaki yango epi nazo so continuer toujours au senga ezate première dame dem toké non ka non ba mongo bazali toza ba bombo le bazali batu bazé belé a dit opposant mongo ko tonga pe bandaka na muké muké auto auto ko 500 tonga bandaka et a salaki epe message journal epi bandeko ba mounaki ben monsieur le kaye est partout na mounaki bandeko nangay, docteur moko azarana brussels mais en ce moment azarana kin abengaki ngai alobi aza toushe na ndenge nasalaki mosala na makambo wana na mbandaka akokende nanga mbandaka mpo aparticipe apesa bamateriel ba, etou epuis coch na biso ibenge ibenge mpe abengaki donc tokozonga na bango mbandaka ibenge mpe alobi no mbandaka eza mboka na biso ngai nakola kuna tokozonga po tosala quelkue chose na mbandaka medani Euh, wab epai babazotala esika bazali bikanisi motuna eza yango moonzi mm. yambokamaa azaki moto ya équateur oh, oui. tomoi ndengeéquater ezali tomoi ndenge bandaa ezali mokonzi ya mboka azalaki na marshal ist mm. bapesaki na équateur fond eketebi bapesi mbongo babongisa équateur bapesaki fond engulu banga mpongo nyonso tuwana nye bino bozolika ete na maman olive na Equateur euh, ouais, eh, uni eh, pour Equateur uni de... maman mama maman tambi na maman Denise na maman Denise Equateur uni pour un Congo fort Voilà bino Bokanisike ni uni pour un Congo fort bino boko longa ici kabango bakoi ben oui pourquoi pas pourquoi tout a te a dit ni on se sent en cas volonté Ma e eh, mais comme gratuité école les amis est capable les amis mais bas pratiquer qui en hôtel gratuité école les amis toujours alors faites ça katute ekole bato bazosepela lelo bato bakómi ya leis baotinda so bambongo nde ezalaki te o rentrée scolaire no eza volonté yango nazoloba eza kaya volonté na biso biso moko kongo tokotonga ngo moto moko te tokotika meme paskefachie mokatonga obien mama denis no azali baza na bezo pe ya soutie na biso oyo nga nazosala ezaou y aoboadaee nga nazalaa na to bastaio oyo ga naa eza basacrifice eza pona ngateae nga nazaa na poto nakininakenda nazlakabie a naki, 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 eza na bandeko na biso oyo nde baza ba na mbandaka tosunga nde baoyo baza na kati ya mbandaka vie wana echange yo oza bien olalaka bien ozalaka makambo nyoso biabe bandeko na baza kosoufrir tozana bandeko na mbandaka e, ezakay volonté alors, alors dhani yo olingi ndenge ezaaka mot alongw e poto ake kisasa akelibumbashi oui, ekomaki oui. alongwe ake poto akembandakapnzalone menzaatbada me sikoyo na probleme oo toza nango baquater oui. bazaebele baonyama b bozebele so tbakombo naozbaprobleea oui. sikoyo na appartenance toza nango nakomba ndenge ezali opposition ezali mm. na bato oy mosusuto aza na moyen mais le kola kaka yaza d'accord pour Fatih betonte le kola kaka yaza d'accord pour mama Denise yé alingine nayeo kin mbanda katé tou rolo banin propose bongo mais ba yé bakuf bakoz a d'accord té pour na fachi za na pouvoir bakoz a mak d'accord té pour na pour na mama Denise bien sûr mais baza d'accord pour na bande ko na bongo ou baz a souffrir na mbandaka Ba, oyo baza komona mpasi na mbandaka donc euh, oyo pena baza ya motema parseke makambo wana esengaka ifo kozala motema ya bolamu motema oyo yakoede okotala te wana ma. ma ma, mo. ma eza makambo ya politike nga nake makambo ya politike te adi toke nde ko eide tosunga eza politike te toke ko eide eza teke mae mama denis aza mongo te mama denis aza na susi kembandaka esalama nau te kemutuakoti na pouvoir ke batindi motu moko oyo bien bango kende nano otala mboka esalama te ifo bandimaka mpe bato makambo nde ezosalama eza kaka sorte mo ya benédiction fungola porte kendeleyo naza bato mosus na kotanga kombo te adi bamongo mbongo bazali yango na oyebisa yo

likonga yango wana balobi tofungoli yo porte nyonso kosala eleka e, e, malamu e pesi nga moka koswa epi bato wana ambandaka bazokonte nanga toulesou bato babengana mama okozonga sitaio na biso badocter wana bazobengaga nakotika bango boye t adi parcee so navandi boy natiki bango naomona naomi na niongo mokoboy nakozala bie te na, omona, na, komi, na, bo, na vi yango wana na mukemke oyo tokozwa namkmke oyoe

Autant ok, alors okay. si oui. copon a bateau balingi bas contacté ou parce que message et un message mon quand même message mon fort pour n'abattre ou un bas contacté ou n'a si beauté majeur saïd sa c'est pour n'avoir coordonné oui oui pour n'abattre bateau, ben bas pour chier au basse à la soutien voilà Il à les associations auto pays et en a combien équateur unis pour un confort voilà c'est ça et en one à tout fond et l'an au même page Facebook et puis euh, What's WhatsApp

Donc so vous la entreprise kuna et participer na bien ban de qu'on a développement na participer pour pouvoir en place parce que changement quoi ça plus tard et au que le Congo essayait Madagascar, mbadako essayait qu'il bosso

nalupa monene ayebaitkizalaki ay namoni mbasane babimi wana oyo okotaate naband abetaaakota te ok bat msu baokota eza bafa baboyi nga naota oy otteoofingah nabso ngangamba moko asimbi nga akolenga epi tosimbani na nzoto Moi soana oui lesa ba mousou parce que bazaba congolais mingi ba au comprendre te ba mitema mabé parce que tout ça la démocratie n'a qu'ngai naza 100% fatis naza li muta fatis naza côté à pouvoir mais mutonso ko osane côté opposition azaba argumenté azana makamune c'est bon pourquoi il faut to béta na pourquoi il faut to pourquoi ba place moussu il faut to ken pourquoi bango ba oleka pourquoi ba lengi biso ba pouvoir tout les côtés et ça injustice pourquoi Congolais balingi qu'obligé bateau, balan d'accâtka ou Bango balingi, non? Lelô en tant que mupandisango au moment qui le le kaki concert Afali pour pas à na Bercy na dingue le kaki bateau baka boninga bitumba kobunda bani yautan comme on en tant que en tant que mupandisango qu'est-ce qu que tu dis lecture dans les amis bnamoni eh, niveau oyo bitumba ebimi na versi niveau oyo bacongolais na biso bakombata parceke baza baa ba, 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 batukoloba te baloba teopposition obe banana partie moo te baza euh... bakombatan modele oyo batumbi bapubelabatu ba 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 na mbokabatodeleoyo basali entk ngaazaya ba t kmbango ematiniv ma sok otuni bango pe bozobundela nini makambo nini otn bago baexlaio barepondre oyo ben teyboix antieatdben fandenge abeti felix dsekedi nde motatindi no fali aza na bacontrat na ye aza artiste musicien mboka gou, e, changement ekoti na kati ya mboka tokomi na regime mosusu ya sika mei quandmeme toboma y culture na biso te makambo mosu ifa ezonga fali ayembela tomonaye ayembela nani ayembela makambo a pouvoir oyo eleka ya 18 ans fali ayemba te fali aza mutu moko akimaka makambo a politiqe Aïe la mais pourquoi balandi falli? Falli, pourtant, falli, dans la période d'élection, falli à Zaki kote à Martin Fayelou. Aza moutouna bon y a kote kounati.

ayo ozobeta mwayamasibazobety bon, peot mboyakweaufiomboyo no okontinu yango lisusu okontinu te nive oyo bakomisi na ba mboka ba bato ba ba na bamindele batelemi kaka mpona bande bazolobaki no eza maabapolitik tolingi felix ademission asb alongolapouvrm ezalaka te pork if kosolola te ngai nalinginakutana na bakombata tosolola na bango balingi nini bamartin saly tozali na bango na kini komba na bango ezalaki na bit mo buke lelo soki congolais akómi na pouvoir batiki komba bakómi parti politique omona bato oyo baza baarguma bato oyo ba, bao refléshir bien oyo bamartin saly basali na mama blondi mei ya bango komba na bango eza nini balingi succe balingi bese balingi kotika te bamona bango bátalaka ba bango kaka bango kaka no

po bokech oyo ayebike bakosalaga bakosala nga mpe baza na bato na bango baza na bato na bango ma komba oyo bakomobunda eza mabe batika kobebisa culture yamboka na biso fali ayembela mutu te nana kati ya pouvoir oyo eleka fali azalaki motu ya martin failo ezali teke felix chisekedi nde moto atindi asala concert balongola baidee wana

vwila nga nazozonga kin nayaki kotala bana nayaki kosomba bbilog mosusuanapoto nazonga nazona ya kishasa nasalipe platu nanga ezakna i wana nazmwaspac nanga moo oyo abinasaape bemissio nanga na ndenge penaya baprofessionel nadi mpe sokyena kin okozala wana obandsan bemissio na acee eza mpona bato nyonso ya diaspora oyo balingi baya bakosala bango émissio même boteya image ja avant asala plateau na ye akoki koya na ye wana asala mpe baemissio na ye ntouka eza mpo na bato nyonso baproje ba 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 eza ebeleme nakoloba baga baprojet mosusu te na miso ya bato me projet mosusu oyo so naza nango tozozonga nde nalobaki tozokende na coch tozo benge tozokendena docter epui na bato oyo baboyi tótanga nkombo na bango na bilili tozozonga na bango mbandaka oabameka kosunga medecin docter na biso ya bruxelle ameka ayeba makambo oyo pende ezangi na kati na bozindo kosala qele chose epui tobanda batravau nabandaproje eza yangonga azosounir moonzi yamboka a eton na makambo yonso azakosala ei az ozala a amama denis kosouenir ye na makambo na ye oyo kendeakokiosounir oyo eza na nive nanga qui cadre, voilà voilà tout clôturer monsieur n'a tant tambous aux moi moté mon ni si nous t'es mal au bon oui euh, à dilon donné nazo pour la de ma tout mois de la femme n'a qui après qu'à prendre banda ka na ben gisapé sous au pep ça dans beaucoup qui ou basan ba fondation ong ba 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 ou ba

Merci Yambou beaucoup Dani, beaucoup merci bien. Adi Londolé. c'était un plaisir de te recevoir, j'espère que c'est pas la dernière fois. Touza toujours ensemble, on est ensemble Adi. Tuzeli kia te tangozo ngakuna rosalamu pandi sangomalamu nakombo abandekono a Merci Adi. Voilà, je vous dis merci d'avoir suivi cet élément. À la réalisation, c'était bel et bien Beauté, Image, le maire de Paris qui nous a soutenu pour la réalisation de cette émission. Nous vous disons merci d'avoir suivi cet élément. Ici ici Lam, Bozalamalam, Boukoutune Kolanda Bissot, Boukoutune Kolanda Bissot, c'était bel et bien le célèbre, c'est beau comme un Dieu. Adi Londolé, je vous dis merci, à très bientôt et bye Beauté image, le meilleur de Paris, le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages photo vidéo, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93200 à Saint-Denis en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 0 823 13 47 06 Beauté image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté image, le travail au service de l'homme. Beauté image, Beauté image, Moussala et Zanaba Colonel. Beauté image. Battez les chimiens.